kaka moto akobongisela biso Papa, Nzambe na biso. Yango wana sika sikoyo tokopesa mbote oyo ya kafukafu epai na Papa na biso na komisatu. Na kombo ya Tata, na kombo ya Mwana, na kombo ya Elimo Santu. Oyo mama na biso Mwilu Kiawanga apemaki 27 avril 1959 27 avril 1991 na kombo ya Tata, ya Mwana pe Elimo Santu. Papa Diangenda Kuntima, Papa Kisolokele Lukelo, Papa Dialungana Kiangani. Na mokolo moye mwa lelo, oyo ezali na biso likanisi monene na ndenge mama na biso, Mama Mwilu, atikaki biso na nzoto ya mokili mpo na bokamati nzoto ya mosantu. Topesi yambo matondi monene na ba papa na biso basato mpe na lingomba mobimba na ndenge bolakisi bolingo ya kozala na biso elongo na molulu moye. Soki kobotama ezalaka likambo ya esengo, liwa mpo na biso bandimi ebongi ezala mpe likambo ya esengo. Mpo ete kaka na nzela ya liwa nde tokozonga epai ya Nkolo na biso Yezu Klisto. Na mokanda ya bomoi totangaka ete Nkolo Yesu alobaka ete bawei bakufaka te, kasi balalaka. Papa Simon Kimbangu lisusu alobaka bawei bapemaka. Na ntina yango, mokolo mwa lelo ezali mokolo ya kosepela bolongi ya mama na biso, Mama Mwilu Kiawanga. Yambo tokota na mokolo mwa lelo, tokolimbola Mama Mwilu Kiawanga azali nani? Abotami na mobu 1880 o mboka Nkamba. Abalani na Papa Simon Kimbangu, ntoma na Nkolo Yezu Klisto, mpe aboti bana misato. Bakombo na bango, Papa Kisolokele Lukelo, Papa Dialungana Kiangani, Papa Diangenda Kuntima. Mama Mwilu Kiawanga azalaki temoin monene na mosala oyo eyambaka mobali na ye epayi ya Nkolo Yezu Klisto. Na bokeyi bwa ntoma Kimbangu na Elisabethville, Kimbangu atunaka Nkolo Yesu ete, Sikoyo bana bazali bake, mosala mokotikala o maboko ma nani? Nkolo Yesu amozongisaki ete, Tika yango o maboko ya mwilu, temoin na yo monene na makambo nionso. Oyo elingi koloba ete Mama Mwilu azali mokonzi ya bule mwa yambo na lingomba na biso. Azalaki na boyambi, kimia, boboto, molende mpe bolingo na baninga ba ye. Atondaki na Molimo Mosantu. Na bokundoli mokolo mwa lelo le 27 avril, ezali na biso esengo mingi mpo na kokanisa maloba na ye ya mokolo mwa suka, Nakei kozala molobeli na bino epai ya Tata. Toyebi biso nyonso makambo nini esalemaki nsima ya bokei na ye epai ya Tata. Likambo oyo Tata Simon Kimbangu atikelaki ye. Likambo yango esangisi lelo biso banso na esika oyo. Papa Mfumua Longo. Mama Mwilu Kiawanga andimaki mpasi mpo ete mabota na mabota mabikisama na kombo ya Tata Simon Kimbangu. Mama Mwilu Kiawanga tango na ye ekoki apesi mokumba epai na yo mokonzi ya bule mpe abimisi basali oyo bakosala na yo elongo. Na mawa na bino, olakisi biso ntina ya pasi ya moto mwindo uta ebandeli kino lelo. Tozali na mingi te ya kosenga bino. Pesa biso bamama makasi mpo tosimba mosala lokola Mama Mwilu ayikaki mpiko. Misala ya biso bamama oyebi yango. Na bolingo na bino otomboli biso bamama kati na lingomba. Tokomi na bamama pasteur, diaconesse, catechiste. Soki totali mpe na mokili mobimba, bamama bazali ba ministres, ba deputes, ba directrices mpe misala ndenge na ndenge. Nyoso wana eye mpo na mapamboli ya Mama Mwilu Kiawanga. Kati na lingomba, bamama tozali kosunga lingomba. Ata mpasi mpe mikakatano ndenge na ndenge, bamama tozali komeka kosala oyo ekoki kati na lingomba. Kotonga bandako, kosala bilanga, koyamba bapaya, kotambwisa ba centres sociaux d'alphabetisation, kosalisa babola, kosunga bato ya maladi, bato ya boloko, baye bakufela, retraite spirituelle, colonie de vacances, education chretienne, Association des femmes kimbanguistes ezali na Congo, Angola, Burundi, Republique centrafricaine, Zambie, France, Belgique, Suisse, Portugal mpe na Zaïre. Papa Mfumu Alongo, kotika biso bana na yo te. Pesa biso lisusu makasi mpo tosala koleka. Bimisa baoyo yo otiaka bilembo mpo mosala na yo ekende liboso. Soki mabe ya liboso na mokili eyaki mpo na mama Eva, bolongi ya liboso na ekeke ya mine kati na lingomba ya Molimo Mosantu emonanaki na mama Mwilu. Wana elakisi ete lokola mwasi moto abebisaki na ebandeli ya mokili, mpe Tata Nzambe alakelaki mpasi kati na moto banda ekeke ya liboso, ya mibale, mpe ya misato. Na ekeke ya mine, apesi elaka ya kosenga bolimbisi. Yango wana, emonani polele ete na mosala ya Mama Mwilu, mwasi amizongisi lokumu na miso na yo Tata Nzambe. Na bolingo, mibeko mpe misala, bolakisi biso nzela ya bosengi bolimbisi na lisumu ya Adamu na Eva. Papa Mfumua Longo, tala pasi kati na mokili, mingi epai na loposo loindo oyo okelaki moto ya liboso. Bino basato na bule, bolati mpe loposo yango, botika biso te, boyokela biso mawa, bopesa biso batata, bamama, bana mayele, bolingo mpe bososoli mpo toyeba nini ya kosenga mpo mokano mokatana. Moto mwindo azonga na esika na ye ya liboso kati na mitema na bino, mpo ete yo Tata Nzambe osepela mpe okumisama kati na mabota na mabota. Tosengi boye na kombo misato, Tata, Mwana, mpe Molimo Mosantu. Papa Mfumu Alongo oye! Afi oye! Ba maman oye! Totondi bino botondi. Wana ezalaki lisukulu ya ba maman babongisi mpo na mokolo mwa lelo, mokolo oyo tokokanisa liwa ya maman Mwilu. Paki.